te maman qui est dans KFC tant que sur KFC na kuti ba pele bele na téléphone na zuna bengi abi o yo za kuna na msala ebaki awale ke mbana zo violer mwana tant le bika bongo na baki le te maman na koi des problèmes ni bo bengi ando ate to kuti le ke mbana zo violer mwana na ko violent a pénétrer mwana na kati oui makila pe bimi oui parce que na peut déjà ba mimi mwana na peut déjà basé au même maman mimi mwana ba tingeli alela jour wana nalela na bina na tikala olela pongo nalela mamu na biso nalela na otala bana na otala binanga naza na ndeko te un peu plus ça va problème ça te le problème ça te moi na pas bandolela parce que na ka bana mon so na zanga moko meta otala bana otala parce que nga bana na nga bana kani sopo nga donc et ça m'a que nalela chaque jour potala ka uzana mwana bana mwana te bana parce que mwana ya moke faut jouer la mbokata au laisse on le quoi pampers wana nini on est aquí en 2010 il faut la dire le quoi pampers parce que aux appels en mboko na somba ntinga OK natika ne lamba mboko natika na robe moko bando kende ka église bo mikolo nyonso le kwanza yo permettre ngane na mboko po yo sambisa po yo kisanga soni OK problème ça kota sabone mireye kalala Elise Madiame azekomera kota vraiment sabone kota sabone mireye kalala Elise Madiame azekomera kota vraiment sabone kota sabone mireye kalala Elise Madiame azekomera kota sabone mireye kalala Elise Madiame azekomera kota vraiment sabone kota sabone mireye. Bonjour et bienvenue dans ce nouveau numéro des Mamans Internationales TV Show. C'est bel et bien votre émission Écho du Sud qui est animée et présentée par Mireille Kala, la Maman Internationale, Maman Blessing. Nous sommes basés en Afrique du Sud et notamment ici. Nous sommes aussi en Afrique du Sud, vous ne rêvez pas. Nous sommes venus visiter une Congolaise de chez nous, Wakwetu, moi na biso et à Congo. Ce toye a eza pour me faire monter. Toye a parce que c'est mambo loba, mambo sunga mtaza entre la vie et la mort. Mtaza entre les marteaux et l'enclume. À éviter à quel sein c'est voué. Et après entretien, voilà pourquoi nous avons jugé bon de descendre sur le terrain. Et nous en sommes. Nous y sommes. Bonjour Lolo. bonjour, la business dans la fête ici, partout dans le monde, bonjour. Ça m'a volé. Ok. De santé. Santé, bien, bien, maman. C'est longtemps là, c'est plus pour le monde. Merci, la peine à se faire pour mon avis, on n'a pas YouTube, on a mon yo. Merci, le plaisir est partagé. Ok. Lolo, tu es au tas là-haut, tu vas la nabiso. Naki nous avons à côté. Bon, Naki nous avons à Funa, nous avons à Funa, na quartier Funa, na commune à Bakumbu. Oh, Funa na Bakumbu, vous allez mettre. Oh. Ok, donc voilà tout ça dans son Lolo. Tu es à pour essayer de voter. Lolo mokilié au cas. To banda peni bandi. Ou se retrouver en Afrique du Sud. Bon, on s'est retrouvé en Afrique du Sud après avoir Kobala. Alors, on a balaki, on a balaki dans un moment qui a 18 ans. On a bouti mon anga liboso, on a bouti mon anga mibale, on a bouti mon anga ça tout. Bon, on est en Afrique du Sud. Au bala en Afrique du Sud, tout le monde est d'accord. Tout le monde est bana. Ouais, mon bali, ouais, papa. Bon, on a qu'à Afrique du Sud, mon bali n'a rien quitté.
atindaki nga nde na bala. Atindaki na bala. Parce que tu es toujours en train de bandelo mettre la sur l'histoire. Tant au balaki, au balai moi qui qu'est-ce qui s'est passé? Au CPLA na bala, mon bal a convaincu Kayo et puis yo mon qui convaincu que mon bal a vie na nga on a balaki parce qu'à 18 ans, tu étais encore à fleur de l'âge, tu pouvais continuer avec tes études. Mais yo préférais que balai là qui pour ani. Bon, moi j'ai 18 ans na balaki bon, les pour na makambo likaki belé. Likaki belé na vie na nga musu ko do bate. Makambo likaki belé nde na mona ki simi na bala. Peut-être na mona ki banda ko lika banda sepelisanga te. Nde na tukutana akaba na kutana na yena tantine na banda va na venir na biso. Et puis aya na za pe no trop jeune. Bon, biso ki na bala tant ça les bala. Bayo la kisayengai tomba la kisenga habite na sepeli na bala ye ngape na nzimi tonga ngape na moni na sepeli na mena bala bon tom na ke na ebisi papa boti en tout cas vraiment bolaki aboya ki abaki jamais abelo loko bala te tanga classe aussi classe na faire voyager au kipoto bon ngape na bo mwana na mona ke na linga pia papa alinga na bala na e kaka à travers et puis on voyager kaka mais ezaki bo mwana mais papa zaki vraiment. Et tu n'es pas d'accord? Oui, mais tant que je n'ai insisté, on dit ma Bible, c'est bien voilà, pour nous boire au vent de langage, soit aller aux oiseaux, c'est mieux pour tout à balanaï. Oui. Tant que je n'ai pas bala. Bon, tant que je n'ai pas bala. Tant que je n'ai pas bala, et moi, je n'ai pas 2 ans. Je n'ai pas été sur les balas. Je n'ai pas été bien. Je n'ai vraiment dedans. Comment on a le bala donc on a le bac makambo belé les élèves vraiment madame Teponangai nazaki net comme si nazaka ki pa na biso bona mona ke papa biso bado continuer ko zonga charge c'est na katanda ba libala fallait sanga fafanga ko fasala tout on me poser ba question belinga bi oh mo sko libala mo siko na boyete me boyendenge ni. Moi, je t'en dis mal au ballon, il y a que mon ballon est ensemble. Oui, il n'y a pas qu'à vendre au salon. Il n'y a pas qu'à vendre au salon, il n'y a pas qu'à vendre au salon. Si quand tu as déplacé, et ça qui n'a pas de panabiso. Tant que tu as panabiso, il y a un bon nez à garantir un d'accord. À déplacer, il y a tout à clair. Il y a ma tête. Il y a ça qui est un panabiso. Tant que tu as panabiso, Moko mususu na moni petite sœur na yo zongo telolo toko kitika nga place. Voilà, après combien de temps? J'ai après 6 mois je pense. Lolo plus to kendo kendo tikanga na quartier mon Bokota sans fil na bébé ça va problème exacté. Na bongani pe toke. Tant que ya boy kokota na pango wana. Abi yo ke deka na ndako na kuta mutasa kuna ngabi yo tout na ndako ngana ebi na ngamu te na te yo kende kanga na tele nyama nzela yo. Tant na kuna na kati ndako na fungoli ndako na kuti na kati ndako na leki ya kamarati. Okuti nani? Na kuti papa bananga na leki ya kamarati ni na mbitu. Ngabi oh yo awa ngana ibite ke yo za yo komi awa ndenge ni ozipe ndako ovanda kanope ngape na yeba na ngape lo moko te. To bandi ko bunda to esange to bunda na fi wana kanga kinga fi ya mwa bunda. Mimi na biuka sula kibanda tena mona kepe disusuti yo salma na yozo ngi pana bisunga di mama tala makamdingi tala makamna ke kokutana ko permettre ngal sustenga na zonga na libala kana bika ba mapsite ba bande badala ote wana ozo kisanga sonya ogona boy ngapena yo limbana ngana ko bimaka na kifana ni église donc na kifana ni église na tika mwana na mobile ya wana zakina mkaza na 2 ans 3 ans na tika ke pa pana biso commission na biso mwana ngana okipe ko sa yo zo fond na bengi papa na ina tunendeni ni mwana za bien donc na solone na cabine biso ko cabine na plus so ka bengi yo ko pese adresse ya quartier place na zate parce que so pese mwana tikala ke papa ni et papa nanga et papa kana ils appellent le kaki aye ko benga mobile non aye ko benga pe mwana na ya kabi mwana mo pese pa adresse abandika l'église boye na mona ya koti na kati église ton na mona ngabi mona kabine oyonde apesa ki adresse ayi wana tangwa ye papa tellement ki asikaki na ndena baki na ndena ngasusu libala tabisinga okoko taswe pa na ngati
papa pas boy na côté pananga et pas na ye de mon soso ba yo benga biso na butu papa d'autre na parce que aux décision ni na c'est papa ngana ni na ngaso ba te ça m'a dit que non ni souci ba la te bon ma bandi kolela je sais pas bandi kwa siriki de papa yo isa ke ko isa bon ko ya rappel souci awa te ni na yo bima to na yo bima qui va dans ma carte dans l'église. Je papa pour na ça pour faire. Ayo bisa papa bi ah. Bon, ko boya zuma na ndako. Peut-être zaki na peu volontaire d'embêter. Azaki pe non mo na muke. Tika ye azonga na ndako. Nous ça na peine na zo lipe pas na biso to na zo pas na biso. Ayo ya le bité le photo zonga to bokola mo. Nous ça na peke na zongi to lipe ko fanda pe. C'est comme au Canada dans la place na potaki. Je sais na pena nous apaiser minara ya mwana nga ya mibale pour ya biso na mibale za nika à 5 ans. Nous apaiser minara ya mwana nga ya mibale. On a pas église mais problème ezaki na zaka pe. Si na sala ta problème ya muke, ni va ko betela nga eza ya ngote. Do fa beta yo ko beta mo ke fu muso ya bataki ba betu. Ko beta yo penza do mo makila ba lomoka ya ndenge wana. Mwana nga nazo ba elo nini ezolika na place pour fanda kete. Sko ba fimo bazaki na ndako tozana mo kalpo mo ba bazana na ndako nene tozali na ndako ya mukene tsanet. Fimo zaki na muna lobisanga pe isifite. Ngape nazo ba telo mo ezolika po fiyo yo alobisanga te. Nazo ba pelo mo kote. Zoko nde akoma da ko linga fi wana mais nga na yebelo mo kote. Et on a autre chose pe na bien pe na maternité na mo pe fiyo pa yo yambanga bia lo ko yo yambanga lo ko lobisanga ko pe na autre bota. Aya minga to kote pena ndako to vendre. To vendre mon c'est ça ma tête nanga ayo talanga ya poisse nanga angela mata bilamba. To vendre na moni copain ya fia na koti. To ma koti apesinga bonjour nanga bonjour papa l'autre nanga. John azanga bita zate. To ma le vunga bi o. Tena ko benga ye na kombo parce que nebi ka benga ke vie. Mais là la benga na kombo yo ni na mo yezole kana ndeni mona ko manquer ye bosike problème izali. Et s'il est tant ici à Kenaye derrière na pour ngabi ah tala mutu boya ke oluka yo même ndinga bengeleli yo na respect saka yo est-ce que problème ezali maman de sanga oh nanga zana moi si na kosike ngana zolinga ngabi oh akosi to le vérité oh akosi ngabi oh obi akosi aucun problème ezate na ke pete pa na bam tana ke pa na ngabi te na yo koluka pona ko tana pe fiel ba ko mama sebate na bina yo koluka ndebo na bino tama kam na yo ki grand frère na habité tokei parce que ngana yebi makambo tokei tant que to ko na to vandi alobi oh mais vie yo ba no linga Rachel te ezali kamba lo kutata Rachel azoko se lo pete makambo Rachel lo beza ya solo yo ozolinga Rachel yo vraiment et si quand on a vendu au que nous l'ingata musika te ka place ngana vandi et puis na eta on a zanango ndé konfu na bité o moni ko beta ko wana parce que exception que alinga kayote pour Rachel ba kalinga ko te ya beta kayo ndenge wana abi oh problème ezati na bandika kolela na yo kende na kiko bisa pasteur tu na pasteur abi oh mais makambo maman face à musika ko sa musika yo zo vanda attaque comme boulot on va mettre les musika va se baser belé que sika zo vanda donc pasteur ailleurs putain alors à répondre pasteur à lobby na ko kana ko linga musika te donc pasteur azangi le ko lo pourtant madame parce que ko linga musika te ko yo lo banini na pena watali kana misu akiparane penga te do achene orgueil atalo ba ke sori na kamulika ke achene orgueil na ina do ki problème ezate na pena watali ka ngomso bini na tango abimi inerdi te zaki ebeli na moni azongi tango azongi na moni ya fukani abili misangai na sala accident mo ya makasi li misanga na reconnaître ma benga tango le bon ado ki problème ezate na mission na problème ki wana siko commencer à na ko misiko koyeba siko nzambe pourtant na zaki parce que ba pesa makamba osambe la te mais tant yo comme na sans fil le ko saki na bezambe za église aseka ndependa nde ko lisanga na makamba bonzambe po pa na psi daka mo ngoza ba miketi boke prière bo sa bosco na siko okomoyo kalilo banzambe siko na mate ya obate ya kuna na aseka na bonda ngati atande ba tolo ba meya onde ko lisaki nga vraiment mo saki na banzambe ko mo saki te bilo bo na mo na ke ya tindenza ba beso na koti pena intercession isilite wana tona yo za zemi ya mwana oya misatu et yo ça marqué to kota suna problème ndako lisusu
qu'on a que fan de papa camarade ni na yemo to ko fan donc to ko fan na esali ke na zwa zemi te na zu zemi on a vu zemi na bisinga bi oh na zemi bisinga zemi ngoza matinga bi oh eza yo te na bi oh zemi za la ya yo te na kama onzo ba ke zemi za yo te na zemi na ngeza mkebo za ya yo zo bana ke zemi za sko zemi e uti suko wapi po zo bana ke zemi za yo te camarade ni azala ki wana oyo abanda na leki naye po bada pe ko lobana te mais tant on est ce que yo zo na sko ba ko mo lobana oh kutaka na leki na ne place ko kenda ovanda te wana go no vande pa camarade ni aya bisinga lolo conseil na peso longola zemi mama mbalo alingi yote osaka na vino longola zemi nabi na mwana longola zemi ezati po na kuma intercession na kuma ko sambela dans suna mina longola zemi na simba makila mutu e ko simba na ngote na longola zemi ome na bota kaka bana ngomi bale balandani problème ezati na bota mina longola zemi te tana kepe na espace ta ça te ko longola zemi to fubo na kazemi ti nzambe pa ko sunga pe na ko bota pe mwana bota pe mwana na misa tona boti mwana na misa tu eso ma ke camarade na zala kia na ko tango ayo kuta mwana zana batwa ate tu yo me defanda kuna na fait d'ici des ndenge nini expliquer biso ta fait d'ici des bien ndenge sana ko sololo akene na bana ko zala bien baba ndu tanga ba ofuta bango ngamo na bonga na ofuta bango na ko permettre que ça ba démarche ba ke Canada quand on le bas na je biso sur la ta camarade na vandi non le bas tout ça mon émission le bas vraiment le on a de mettre en mission et pourtant camarade non ko tena ko tanga kombo na eti ko papa ba no ko ten kombo na eti na te sola nina mo bimi moi na ba ko tanga na bena tanga tena sikoyo tonga siko tona kenga OK ça va na ke ko yesa te a bien fait ici les bien ba oui no ko Canada écoute moi ça déjà au la ba démarche ni pour azo voyager OK essayez et yo ça les m'appelle voilà vous n'avez pas camarade net vous de anda voilà tous les déjà nda voilà tous les nda ko to déjà na to ko na quartier OK siko tena ko bon avec ça va il y a camarade na qui tout tikala na bi wala ba ka fait des à la passe ko za lo zoko sa te o ko sa ndenge mta o tukana zoko sa tenga na ebi na te pa na yo ke pe na église na solo pe na frère Titi na wa comment passer na se ka so moninga o kanisa makambo na bi frère Titi tena na vagina ka frère Titi pa tenga bi malolo no frère Titi la passe OK nyoko mana bana na bi na ndimite na kindika tana ke na ebisi papa bi ye ndaza mobali akende na après yo la ndena bana mais yo okende mboka noza na ndeko te oyebi oke komelo te nga naza na d'accord nakepe na esinga ya papa habite lelo convaincre ka papa il faut kende ka OK ça va na yo ya pe na convaincre ka papa na papa tala bolo OK papa OK nga na sina lobi lo yo insiste okende problème ezate papa me subi $100 apesinga atuni boke na leki ne ta otikala ngabi otikala mambo tikali ezate papa bisu mbongo abiye bisu pona leki na yo na yakine apesa biboki ko loko so zo ya koma mwana na yo waki na avion non tu as dit là ngashi boy abi bokende na yika loko sa koma mwana na yo bokende na yika avec problème ezate na la mbongo papa pesa na mbongo papa pesinga yango OK lolo pesa mbongo tongo koma na Afrique ici non ça nini non tu n'as pas que zo kenzela okata ka tuko tama na mona na problème ezaki bande na ya Afrique ici tana koma Afrique ici na kutike moi sina ye moko ya mutame makinga na zo bande pa ba parana la parana ya ye moi si to ya ye mo ya ye mobali na kutika zo fande pa parana ye ndaba mo bazo vanda courant ko tezala te wana kafini na ta fontaine na ina bi ezana onini onga na yo mun nzambe na ngai siko famille na ye babandi ko gangela oyena mwana batu pona nini otali kaka intérêt na yo poza tindike po ozwa mbongo okiko sema kama lokuta kuna oyena mwana batu na bana misa ako vivre ndenge nini bande ko passe na ngai bandi wana na di nzambe a passe na ngai bandi nebite no suka pina bana no vivre ndenge nini
na manobe ngabi place na ye mboka weza malamu te ponanga. C'est quoi ton comment qui pas vraiment bien que couper tu vas passer une chambre va ça les gars qui n'ont pas de bonheur la kana na mo la biso nous qu'on a pas quand ce n'est pas ça qui wana na mo ce n'est pas tout là la biso pas na chambre moko na vandi na binzambe on a pas na tana ki mo ni nga mi sana mbokote na bana on est tous non bana na bisinga di place na ye tala makam na kutena o te kanga kama tema ekole kanga dinaka motema eleka wala papa bana oui ngato yo bana kanga motema nazanga muti nazana bana na ibiti no vivre ndenge ni na bisko mbongo sko papa pesa keza wapi ote mbongo na yona sangisa ke na pesa ke puna babie na bino ngabi o sangisa ko pesa puna babie na biso siko na ko na mboko ata $10 nazana ngote na bana na oya bebe na omsusu ya bebe siko ngona kosuka wapi na ko banda ndenge ni na ko zala ndenge ni bandi na yo benga papa bandi na yo za mwana na motska te na yo benga pale kinwa na pale ona nini yake ndaki liboso te akiko tinda yo na bana yenda ngaki akende ye jama kwa ko tindo na bana siko ko vivre ndeni ngabi na yebi na ngai te suno vivre ndeni ici na bandi pe wana omonaka ke kovanda moko kaka moika sozana oni eloko te banyonso bakokoluba mosa nozosupporte mpo oyeba ke mboka ngo naza nanga na ndeko te nayebani mpe na moku te osalema fona bwaka kobwaka ngunda apa yotindelanga $200 fona bwaka ngunda nayebisa mpe ngunda ezala ngunda nga nafutela ngunda ozwa ngunda nazwa ngunda ofutela embongo siko wapi nde sikoyo tant que papa tient $200 à quel $200 ote papa na bino alobi na $100 na peso pe $100 ngabi ko yo zo $100 o pia $100 bon ngunda sko ozo ndeni ote alobi na zo kana za petit na OK apesi na $100 ye pas $100 faut bien ça mon bon on fa de papa ko za la ndenge ni na vandi bana dans na fandi banko pe bandit oze pas bat ozana bana osala nini banko pe bandi makasi ndano lokona mutaki na ndaba makasi na ya prière na Congo na bi ezaka likamba oke ayo ki prière pour mususu ni papa pasteur rock ala ki na ta fontaine na bi singa mama na ko swana na bi osa mtasika na mbongo ngabi akunga problème ni pour mon temps zo semble zo le la mingi na solo dinaï quand na solo dinaï papa na yoka passe qui est shop parce que bébé na ba pampers ba photo ba musto ya dessin tant na zone là ba munga biwa ba le lo zone tuna biteta na yo comment que le la ba passe na yo tu vas bossa na toba le bana ba nigérien donc ko le bébé ngabi ensemble na kele la mutu passe te na ke bete la pe mutu passe na ngati na ke bete la mutu ensemble peut-être parce que na mutu na on là et ko tuna ba question ils que na ke bete la mutu passe na ko na ebi na ngapi omona kaka kovanda kaka si avant l'église na yo mona lobi nazokende HCR te eyo sama ke camarade mbala msu na yakina ye azaki na mwa bilolo toke na shopuna toke tosomba soso sikoyo tango ye sikoyo oboya hayo te wana mususu pe kwa memakinga na ba camarade mususu sikoyo bino to ba na place mo biso na bana sika mo wana sikoyo to yolongo pa na bango to kibo nda côté mususu zaka ya chambre salon na moi na epeti ndika bo chambre salon siko nga siko funa la na cuisine funa futa $100 nga na cuisine oui o bango mususu wana lokwa bazaki bango moko bando futa soki 50 ba biloko nga zana bana funa la na cuisine futa $100 ondimi nzai na shwate $100 na pena mwa futa na ko benga na yebisi donc to question bana iso aya tuni mwana atuni donc lolo batikalaki na Fabien bakamio wanelo esa ndata na kombo na sikona zote na sikoyo leki ya mobile na mona na zaino mke avite na kai ba osola mais na kai makamba zo solo lati wala tindike mto tu mwasi na ye mwasi tindike donc na ye mbala moko mwana ngeza na ovanda sio pa na ngate
nazo benga na yo faut bimo kende yo ovando tanga komona nga na ndako na ngabi na sali nini komona na tanga na façon nini nazo ebate nazo na pinga biya ya tim na ebita lo bino yo ta bando tuna kisusu ki yo na faut bendo ba komona ngabi maman to le bila komona na problème nini na biso epesi moto ya osakana te na ça vient ngabi Fabien sonza mba bimisa na ndako msepela sonza mba kopesa na tesiko ke na pena oyo parce que donc et ça m'a que nalela chaque jour potala kaka uzana mwana te bana et to compé na bébé oui na bani 4 ya yo misat na petit femme bani ba ebinga bilamba nyonso na tikalika na robe moko na li papa moko parce que mwana ya moto faut jouer lambo kata o letsa ngolo kwa pampers wana nini on est aquí na 2010 il faut la dire quoi pampers parce que aux appels mboko na somba ntinga bi OK natika na lamba moko natika na robe moko ko bando kendika ke église bo mikolo nyonso le kwanza me yo permettre ngane na mboko po yo sambisa po yo kisanga soni OK problème ça te yo na comme ko zara ke bongo yakenda na pe église sera na perfection bi alolo nazo kende HCR lundi on fait le bon transport qui n'est pas coupé pour aider avec le problème mais on nous allons encore on a sa carte dans la équipe to ke bien HCR quand on a ça mutu kuta me maki ngai kuta kota kiti mais d'ailleurs na semaine tant ka ba koti singa ba bi ke no beaucoup ta ala koti ba poser la question mais kuta na papa moko pas ala ki wana ba ko interpréter pour nanga papa mo pe donc ça doit que mo limoni papa na ta ko interpréter pour nanga ba bi OK ça va toujours PC c'est quand on mais ko benga ba ngabite no yana ndakute nazola la na Pretoria ko pesinga sikala mais ba pesinga isika ko femme bon ba yo bon yo la sani ni tsepe to ke kuna ba yede biso ba lobi na ba zuna na mutuka ni pe place na ndako kwa na ba pe ko na son place na wala na cuisine ba na ngabi na cuisine ba na mali ni bon ngabi wala cuisine ba na zupe biloko na tsepe na mutuka ba na ngati na South Gate ngo ba na South Gate et on était la tanga mais baba ke no fanda pona 3 mois après 3 mois fanda ka place South avant dit on appelle parce que 3 mois écoute na parce que 3 mois écoute parce que on kende wapi naza na ngana ndiko awati ndena yuko vanda yo sema ke ba yo benga na kin ba be lolo lo terre bimi ozui on est quasi faut que ozonga avec que ça va bon na zaki na ba mois c'est ba 5 mois c'est ba 6 mois on regarde que ça va ba ebisipe papa ton papa ba ebisipe ba tout ce collègue qui naï autant le terrain le doigt du face donc autant ma kamone za mamba lokuta ya ebisipe za mamba lokuta faut autant la mona no bien ba on met ba bongo ce que ça so deux ma qui papa peut assez découragé mais pour continuer à vendre en Afrique ici donc comment il coquille papa na sud Afrique ebisinga bité daza nda kuna na Regents Park kende kaka ovanda kuna bana pona zo bate okende wapi yo kende pe avant de peine Regents Park pe to kumola la kana salon na ba zambe pa ko sunga pena ko misala kiboji tana yo zo misala les aina de plein mais on zo vendre Regents Park naza ko obligé ko la mkatongo ko kema kulo aller retour chaque jour pour bana bazangelo kwa olia te pour les pour ya mama noti de la nengelote mutongo be ndoti de $20 $20 sana mama zomuntu donc quand on a ça na charge pour pas te qu'il faut bien que quoi tinde lombo au ko c'est même chose au banga ke na c'est obligatoire te que faire ça ngambo na kinda pe misala mukombusu ça on ça qui boy il faut pas congolais c'est pas congolais on explique la situation te nanda beta vraiment finanga tizaka na kana kisa na wana songi nangali c'est au gros les bisque na ya as on rentre en transport oui ça va être technique ça na été donc ça été que na zo vanisa na ça qui et si lipe wana manda photo quand même bien ya bas c'est quand on doit faire avec ça en 2010 ça ndesikoyo comme si on a tout ça na combien de 1300 en 2010 $, ça combien 700 et pour moi peut-on a coûté $100 700 oui les ai 700 siko vous tapez pour une ça $85
nde eyosalemaki atinga bite mama kesumbela na kefsi ntango kesumbela kefsi naye nakuti bapele ebele na telefone bapele ebele ata bona kuti kamara na azobenga naikabenga bapele ebele nazwi na bengi abi yo oza kuna na mosala yebaki awa leke mobali azoviole mwana ntango alobika bongo na bakelo te mamona kwei kwei natiki fana mabona kwei dona baisuelo te ntango mama na vanda nasalaki ke elomona likolo bien te amatimba ngala kutinga na kwei na si azobouge nga ilote azobenga nazoninga ta azobenga na oninga se mama azwi mayi asopela ntango asopela nga na lamu ntango azotunga nini nazoloba nilote naotala ye kaka naolina problème nini naotana nde azwi telefone ata nazwi telefone anda abengi problème nini bobengi yandoa te tokutileke mbani azovile mwana na ye oyo eza sikoyo lisolo na obeta parce que bani eleki mais soki so ezalaki natana me nayebi te mpona ndako akobeta lisolo te parce que ezalaki mpasi mpona nga naota na onyokwama naotala bana naotala ezokomelanga naoyeba teke naosuka esili mpe wana tokomi déjà que basi babenga dans la police wana violent a pénétré mwana na kati oui makila pe bimi oui parce que nakuta déjà bamemi mwana nakuta déjà basé au même moment bamemi mwana batingeli si bana ntango bapolisier baye bazwede bamemi biso na ile na hôpital oyo ya lipopo bato bacheke mwana makambo nyonso ntango oyosalama bongo nde papa na ndako alobaki ifo bobima awa nde bakongolisi bolongo oyokelanga baproblème fo kosala nini bopanzala bino nyonso bobima alors que bovanda ya ofele tovandaki ya ofele sikomadoki sikoanzambe okende wapi nde eyosalamaki papa oyo nakutanaka nde na hcr abandaki kointerprete mpo nanga ayozwanga doke ya kovanda epananga na bana ayo ya pene avanda epani na bana ekomaki na okende après une semaine 2 semaines ok samba na mwana wana parce que bazwa de soki baconfisque nga bana kino nazokipe bana te na mwana okipe bon tinga pesco na boya ngabi wana koti bobomanga ke ole bobotolanga bana komena souffrir na bana comme vendre pas na ko vanda na zasu na kimia te moi ce n'est pas comme ça ba zuwa tala ko za na mbongo te bongo mbisa mbona bongo sima biloko akolia ozolia me yozo ozana elo te tala ka via fait ici bana na pe condamné parce que mobile pe abanda o sala peti pesa ma pe chambre tena ndala pita na sala na bana ndala na salon na bana bango bazwa ki chambre moko chambre moko ba chaki ba locateur wana kana 2010 wana kana 2010 le petit fan de pe wana le mo mususu na yo ya na habité sur le camion nango le kaki moi sina sécurité bon ndo ça na message moi sina sécurité nanda kuna ngokola ta pantalon te so bo fobi makaka okende wana na uchikote il faut makaka okende parce que na sina psikola ta pantalon nda kuna te yo la na tout ça pas na kende kasi pona zo bato na okende wapi tande na zo baté makanisi sukila na zo biloko na bimi oui pa bato tsini ko ba zinga tango na bimi na ndako wana mbule beti ya makasi biloko de ezali na ebiti monde tozali bolinga te osala moto mabe mpe bolinga te moto alela na kombo na yo mpo motu mosusu yo kolelisa me oyebi te waza likolo soki oyebi relation baza nango na nzambe te me ntango olelisa ye oyebi te oyo ekoleka na minute wana ntango na bimi na ndako wana mbula ebeti na bakutu babosaki toitire ya ndako na bango elongo place babengana elongo le même jour na elongo neti na ba 16h mbula ebeti na butu toitire nyonso toyanda ko elongo nyonso epolisa ke bango mpe basala nini babi bazalaki na mopaya moko azalaki na bi ayatalinga bilelo oza na nzambe omoni kolela balelisaki yo tala osiko esali nzambe mopaya ntango nakomi wana nde naye kozwa mpe ndako ekopesa na chambre moko ya moke ya 800 rand na ntango wana nde nakomi kovanda mpe nakomofanda nasilekaki te kaka nasileki yosamaki nga dokesaka nasinga ta papa quelque chose na bando teka mpo nazoyeba te na bano na osala nini nazoyeba te na bando bongaka ke mboka mopaya ozoyeba te osala nini nayosamaki nakomoteka batomate na matungulu osengi papa mbongo papa ekotindelanga mbongo atindeli mbongo ya commerce $50 omoni bango kuna na kongo ezebeli mais ntango ezoya sekanela omoteka batomate bamatungulu nazoteka biloko wana ntango naoteka wana oteka
na wenze na town te na oteka na main street na Suzuki likolo nakomi koteka wana ntango nakomi koteka wana eyosalema moko mosusu naoti siti type na zongi nakuti nabi te nazonga na ndako nakesukola mpo ndako ba 5 heures oyo nazongi na ndako place na ndako futela nakuti mwana ngai bana nga misu baza na chambre oyo ya mobali azolela ngabi ozolela nini ntango nakuti bakolo ndako babali na salon napesi bango mbote bandimi ka bongo namoi comme si problème ezali bayeko biango ovanda po ndenge eza wana toza so totiki bapoince awa bapoince ezobunga eza na jour mosusu saka fufu ebungaki na ndako awa bana nga balibaka te me yo ye awa saka fufu ebungi bapoince ezobunga batomate nanga na frigo ezobunga navandi kasiko namoni lomabati lelo na miniti oyo 300 rende ebungi moto azalaki azaka mwana nondi azalaki peut-être kozala azwi mpo azwa apesa yo yaka na mwana ngala na 7 ans navandi ngabi mwana nga azwi bapoince na bima nga nazwi batomate na yo nalambe sikoseka fufango na oyibela yango na obimela nango wapi po porte ezaka moko nazoyeba te ntango naolobela oka ndengana grande sœur ya mama na soki azobima na chambre oyo olimbisa biso mbongo yango emonani donc navandi nalela jour wana nalela nabena natikala olela pongo nalela mamu na biso nalela naotala bana naotala vi na nga naza na ndeko te ambiokiesa problème eza te le problème eza te mwana pa bandi olela mpasi nanga ezaka bana omoni so nga nazanga moko me ntango otala bana otala parceke nga bana na nga bazalaka nyonso mpo na nga bana na nga nde bandeko na nga bana na nga nde nyonso mpo na nga parceke nayebi place na uti nayebi place nini nakoleli nayebi oyo nakuta nango na vi mosusu nakoloba te me bana na nga bakoma nyonso mpo na ngai bana na nga baza nyonso mpo na ngai na nzambe alo nazoyebaki bana na nga baza nyonso mpo na ngai esili mpe wana nabi oke problème eza te na bisika mwana nga biki bosanango tocontinue ka vie ntango mwana ya liboso aye mwana ya mama nabaexplike atelema bi mama nayebisaka oni napekisaka makambo oyo omoni lelo makambo esali omoni lelo ndeza maconfondre bino parceke mwana eza mosali nasi nayebisaka bi mamo limbisa salaka neti epa na bino likambo boyeye po limbisaka problème eza te continue ka vie nateka batomate nateka matungulu ezali na mwa mbali mwana oyo osimela nga babiloko wana mingi wana so asombi lelo après 2 jours alingabi yango biloko yango oleka nde nini 2 jours 3 jours fo oyo osomaso batomate bamatunga biloko yango oselaka ngo ndenge nini ezaka nde abanda ekolinga nde ayekosola na mama wana mama moko place abanda kobanda vite na osepela na mwana mwasi babia ya biso okesapa kasi yo poza mwasi toko mpe kobala ye problème eza te nde sikoyo toyosola na ye ntango nasololi na ye nabi oke naza na bana yo oza nao na bana te yo nano oboti te menga naza deja na bana nayebi te wana sikoyo oleka mobali wakenda wana eza na prison wana eza na bon na ye osote place oke ntango nabengi ye mobali nanga mpona yebiseke baviole mwana bando ayamba foni te nabengi papa ntango nabengi papa papa abengi ye ntango abengi ye azobenga alobi keske makambo yango eske makambo yango mpo eza obligatoire fo yebisa papa abima mwana oyo yo moko baviole baleki na yo okende olobaki nayebisa papa na nga te sikoso ezalaki leki oyo yanga nde asalaki makambo yo olinga oloba nini na place wana pesanga réponse nde place na yo komona nga albi te loko eza nango boye awa libala eza nango mpe tika kaka nasalaki na ngai nde somake camarade yango mpo azali na Congo tobanda osola mpe na mwasi na ye mpe bien ayobeyanga mokomiso abi lolo naluki nimero na yo nazwi pardon lolo sala vie na yo omoni ntango yo voyage awa mobali no azongelaki mwasi na ya kala ntango natuni bakongo ya tepananga natuni
yo totinda mwana bato na Afrique du Sud yo komi na mo ote oza mwasi na ngana bala avant lolo lolo asakene nga na lingi po abisala na yo vie na yo adi ngai nga na osouffrir na mboko na bana natika na lipapa moko na robe moko na okata liputa na rapona la tamo na loka pampers oyo azofuta nga yango problème ezate atika la sala fini problème ezate libala na ngana ekufandingi wana na yo zonga ya pesta na koma ekoteka ba tomate lete kokuta na mama balana adoki problème ezate adoki lolo ndenge eza boye nazo lokona na bakamara na Afrique du Sud na osala ata moi geste nazo se présenter place au banda ekofanda pas ba mama wana ok ati $100 na enveloppe ayenda ba masanga na ba camarade na ye mama na temaki lokola mama nanga apesi ça ba remettre $100 ndena zibalo atuke kofanda atuke kofanda kuna papa yo tinda mbongo habité tindela nga na bana na yeso oya kusana mibale tindela nga bango otika mwana motuta makambo ndenge sokende mais oui c'est papa quand même kokuta na mobali mosusu oui nayebisaki ye alobi na nga lolo kozala na presete na ko autre chose na papa na boite naza presete na ovanda sikoyo wapi na ozala ndenge nini problème eza ke nazoyeba te na oza ndeni na bana yosalimake bana basungi na Congo zemi ya kota te bilo fonsi to nazwi zemi atuka mutu mote na famille na yebaki na bombaki kuna mona ki openza soki ebimi na famille ba tuka lolo mutu neza na problème ba ke mutu nezo sala malamu te na vandi ngabi na longola zemi oyo tuna sa nini nazo bate makambo ezo komelanga na dina longola zemi na botaka za mwana ponga ne mna lukaki ya lukaki ngati na na shwa pete na botaka ko bota mwana to vandi on vandi mwana zokola nzambe pa ekosunga pe vie pe eko changer tozo pinda couper nzambe pe eko permanent kosunga pe na super shop na ko teka vie ozomona ke vie e bandi penza ko koma bien après comme on a shop na mbongo mobali wa oboteki ne oui ezaki na mbongo ne menyo soute parce que au monde beaucoup za bon ndakwana tozo ya mondenge na ko beta soke na tindaka bilo na Congo to na tindi bilo na Congo desema ke batinde na mbongo batinde batinde na mbongo ito eko zo ndakwana tant tozo ke moza na bakantage bele parce que mbongo se banda otikala ni bandi dia to ta to nde ba mbongo wana siko nde bale ko kumba nda de se na ngabi kisaba na banda siko koteka nde eko sale matango ele kiwana yo se make na ayoza musala na Pretoria donc yake Pretoria ngana tikali na bandi ko yoka santé na malamu te so na zuka le boko na chebo yoka solo ko poledi mangana nzoto solo penza ya ko pola moi mutu so mutu esa makasi makasi mi solo pola ezo mangana na be bonde ni funa ke na prière musu na bitelo na tikati na ke asika ya yovi dans no na asika yovi c'est que prophète Jesaja mbanga joana ya mbainga te ayembanga deuxième jour donc nakota bi mama monika ntango ozokota boye nomona bacercle ezobaluka mpenza na ndako moyo bacercle ezobaluka makasi na omona mpenza do baluka vraimen motuna nayebisinga fo osambela makasi mpona mwana ya mobali parce que nazomona eza l'équipe moko mpenza ezokota Congo mpona oyo obebisa vie ya mwana po bazwa contre na ndako na bino fo tema makasi na priere nabi ok problème eza te zokande a pasteur Jésus zopesa ba message wana zokande déjà ba belle sœur nanga déjà ba otaki Angola baza en Afrique du Sud mais ngana ya na bango to mbiteke baza en Afrique du Sud na tellement plus makasi na prière nazokende prière on est-ce que va solo moi comme aussi là parce que Alexandre a de France ya makasi bon tant jour non le cas de France et on a zoni na ndako na zaki na mbongo na ndako na kotimbo ngani bungi nembo wana soki elimwa soki ebungi soki peza des jours pe na ko pe bien des jours pe sama ki pe basolo ba banga na nzoto esili pe mbongo ezaki bele mbongo ezaki soki 2000 rand po ezaki 2000 rand na kuti mbongo wana ebungi na tuni ke mbongo ekobunga ndeni po mutu akota kati soki elimwa ti le na ba te so mbongo wana elimwa soki ebungi na eba feti esema pe ne occupé bien esili pe na occupé ka prière na ba
ndenge comme si de kovanda grande chaîne na poto baye kobenga babino ndenge eza na baleki no basaku na ifo kozwa bango bovanda na bango boye ye abana olinga na ete abi mama bango ayebisa bi soki ozwi bango etabi okotisa baproblème na faye na yo mpo banana awa baza na bango bana malamu te baleki ne propre nde eyosalemake moko na bango batindelaki mbongo ntango batindele papa mwana nga ake kozwela ye mbongo babenge kozwa mbongo donc nde koya ayaki kovanda nini nyonso tu yango wana moko kozonga journée oyo nakozonga naozala nano yatindelanga mbongo nasasi makambo nde kovanda yebi kovanda yango wana ntango aye kovanda esemeke mwana mpe ya grande scène mosusu pa otaki susu angola azofanda mpe lisusu wana bakomaki neti 2 personnes bavandi wana nde ntango bavanda na sikoyo makambo ntango makambo ebandi bayebake mwana oyo naza na ye aza mwana ya ndeko na bango te oyo ya mwasi nde babandisi kobenga na Kongo okoki mwasi yango yaye aza na ye kutu ndenge eza wana bana wana aza ne na bana mosusu boye na bo nde siko makambo do incompréhension bali kokota wana bozoyokana te okotika mbongo na ndako boye bazwi na bango mbongo na bilamba nango okota boye bilamba eza te mais okozwa bilamba nanga olati oke nango te sanke osinga nga naleta na bilamba na motu te moto ebandi siko wana talaka okokuta siko na balocataire ya bakongolais otina oyoka bakongolais ndenge bazalaka ai do ezosimba nango lisusu te nakozala nga na bino nake koteka so bake kozwa mwana école mwana bazobeta oyo ya mwasi ozaka mpe mwana biso te yebisi mama bino ayeka kozwa yo mais bazokosana te nga fo na bima ndeko na bango fa bima fo bango balia donc mwana aza lisusu na kimia te nga nayebaka eloko te nayebaka mpe eloko moko te ekosalama ke ntango na papa mwana nga toujours kana susu te ye pa ekokutana na kopine mosusu peut-être peine à copie de son Congo lokola mimi kati mobala changer akoya boya lati ne bakena aya lati akena aya la dona eba déjà que awa déjà ala lego eba na kombo ya fion mais donc eba kombo fion mais na yeba ki fion te ke azana comme ça bini alisinga ke papa leki naye donc ya ke papa leki na yo ka epananga oh azatenga bi oh mais ayo kone panote ngana mona naye oh mona netende mais déjà na comprenait déjà que azokosa ninga akene place mususu nyo so lo ba o azokosa tango aye atoke na porte na bi nani wa tana bina na nda mafinge bandis ko libano abandi ko finga po yeso ado finga la finga ne mama finga mama finga papa iba kinga za kuna linga ba yote na linga yo pona ma ba parents no basundola yo boye na boye ako bana ko finga na banunga na bota bandisi ko finga na papa na bango lisudo ya biso ba ko finga donc na peu passer na yo na linga yote yo na lokota pona ma yo na soka yo pona ma yo ko za mo se niveau na ngate yo siko tu no mitala no tala mo na bi mo bilango ngana ya ino mala mtepona ngana poso na tana bomona na tana do mona esengo ya via mpona nga eza na ngopete abandi ko finga na kipiyete wana ne ko zonga sima na 2015 yake ko église ya push eza na pasteur mo ya push makutana ebisima na mama okometa na histoire na yo vana ndeni na mobile oyo zana yo bon na mwana ke musali ngami na bombela ke ngabite papa na joie ndezemi to fandine alors OK mama yo fandi ka usala ka impidiste yo muni ko zana ka tanda wa bala lo na fin de cette bo komata so mibali babali binote bo be ngaka ye bo sana mabala menzamba bazo mo misika wana ti to na yebisinga bongo na pasteur papa sa félicité bazaka bona sani na kimi église wana atindelinga malwa bi boye bisa ya takimi un jour akokanisa kanga na makambo na yebisi esika na oya vandi eza ya yete epe na kipakete na pinda peso église ngote na boye na mana kuba kofana to makambo na siko bandi siko na bandi siko kanta makambo pasteur na bandi ko yebisi na lingi na nga yo te kende na yo kokanga mana nga te kende na yo na lingi na nga yo te na tana nga yo siko mbala ngo pa lingi na epenga te bandi na zo forcer parce que c'est quoi kokende exact voilà mona o botena ya ko c'est combien d'années voilà moi j'ai na 7 ans a combien na 7 ans donc vous venez ne bolingana ne depuis 2010 2017 c'est 2017 a combien na 7 ans le na fandi wana na doke funa sana funa bina akali biloko
natango nabiminanga nabiyoki nabimananga po eza pesika nanga pete po eza pesika peke babalinga soki ndenge opena kokufela navai nanga pe kaka ya ofele nakende nanga ta nayobima nayebeki pa basamo ya Brazzaville navai nanga en tout cas baseur wana nayebi te so bazali bacongolais na biso ya RDC mais nayebi te donc ekoma lokola nde famille nanga nde yango wana po balakisanga bolingo moko o congolaise ya dire satikala kolakisanga te ya Brazzaville nazoyebi soki basombelaka nga na mafuta soki bakanga soki ofele nazoyebi soki nabi mita nabi namona bato aboye te nazali mpa na bango mais so basalelo mpe na siliki nanga omona mpa aki mpe na nga te abi tovanda po ton pasteur ayebisanga bi moni lelo wabengo sulolo te nzambe abina change okombo pa bando bengo rejoice epa na bango babengaka kaka rejoice babenganga lolo te nakomaki kofanda na bango tovandi na biso ekozwa mpe mosala tano ekozwa mpe mosala mosala mpe ekokufa nango mosala nini nakomaki kosala na guest house mosala mpe ekokufa nango ekokota nanga te ville ndenge nazotika na ville nde papa mwana wangu moyaki susu tozonga ngabi epa na biso bebike nga na yo toza so esika moko te donc on a pardon esimba susu te po lelo so nazwi eza likambo zeni nalingi nanga lisusu te vi ya mibali mpe loko ezosimba nango nga nanga mpe te nalingi nanga mpe te seme navandanga moko nabokola bana na ngai nabokola bana nanga oleke to otebolelo fo ozonga boyeboyebo oyosala meke na ye kozonga wana après combien de temps wana après une année na ye kozonga to na ye kozonga na bi omo ndenge ezana nga na oto otika lola lisika moko te lokola yo so okendaki na yo osali bavi na yo nga ntina nde nabimi epano na vanda natushe na nambali moko te nalingi nanga te seme navanda nanga so ofandisaka mpona mwana sava me mpona libala mwana nazoloba te nalingi nanga lisusu te tovandi donc tovandi nakendaka nanga mpe ville akenda teki nanga mwana so ozolingi oke prière alingi oke prière te lingi oponga bi te so ozopekisanga nde prière ekosimba nde te ekosimba nde te keye natika nzela nzambe mpo wana kutu ekosimba nango lisusu te soki bongo vomi nabima nanga ekosimba te nde nayeki kobima nanga ekozwa ndako awa nde navandi na bana ntango ekovanda na bana eyosalemake madame ya mwana ngai obenganga di naza na posa na mona parce que il y a un mois passé nasala ya crise nasala ya crise naza ya dimobete crise ani biso ya tension parce que naboyangi na kopinda hôpital kaka bahôpital yango ekomi kobangisa akenda nanga hôpital te nayokende nakutani na madame azobisanga bino ndenge eza na mwana oyo akakolela na classe mwana oyo akolela il faut ça là que on est là le bosso moi a bien un téléphone toi atina mambipo moi na akolela na classe tout ni azolela ni ote nazolela parce que maman na azobela bela nazolela parce que maman na nga moi azokangama kangama nazolela parce que le leçon maman na nga kufinda kosunga nga ozala te na ozana mu test konte maman na nga azobela ezo salanga bien ti ndaba ni soko yebisa chicha na bango habite ngata ndo zakina maman na papa esika moko papa azobeta nga soki abetinga alinga mama ayeba te soki ayebi ke mama alinga ya otinaka kende osokola na elongi mpo mama na oyeba te ke nabeti yo sikoyo bilo nyonso to wana mwana azosani azomela azoyebisanga te talaka azoloba na ye te abombaka na ye kaka makambo nyonso tokobanda ekosalasala ye azobomba na ye azobisa soki abeti ndeko na ye fo bana ye abeti ye bayabeta ntina eva yokombaki yebaki ezalaka nanga papa na yo te ayekoyebisa eza likambo mpo mwana yebaki te ayekoyebisa ye ngabi oke problème eza te seme ku nasala nini nasala vi nanga eposala vi na yo ye ande na bandi lelo aotika na ville ko madame ntango abengaki yo likambo ayebisaki oka ya mwana likambo ayebisaki nga ya mwana na likambo ya bana bango ya place toza awa ndenge bazomenase kalongola bilamba bakange foto sans bilamba ye pa azoboya ntango aboyi babeti ye siko olia ayebisanga ayebisinga ta bombi akiyebisa jela bango ça fait maintenant 3 fois bazobeta ngai epo bacamarade nanga mpona alongola bilamba bakanga nga foto bacamarade oyo ya basi to ya basi mosu aza na 15 ans mosu mpe bokoti azalaki mpe libanda oko baza bakoyo lupango te
Au soleil, n'a pas parent. N'a que son n'a pas parent avant. Balobini. Bah c'est une sorry. Suko, wa zo sala makamona za des Zimbabwean. Ni ko benga ye na bengi na mama na bango. De ba ko le pompa basiri ba bike. Jamais moi na ko saka suna bana bisote. Parce que tala makamona zo sala. Mama na ya zala raté. Le seul problème est que parce que le ngaka ngi photo pas sala nango nini. Ndena mo comme si ndela yi madame na moi qui était on a 7 ans mama zala quitté. Nazaki olala na moni mutu azwe akangi elongi azo longola ebilamba tango aganga ebisike someka ko ebisa mama bino parce que bilo on se wana ayebisa na yenga ti lo ba ina obo mo ya kina sko yende sko fuko na ye parce que mona ki elongi te akanga ki penza elongi abia ta ki elamba mune akanga elongi po amona na te. Mais à part ça, est-ce que depuis moment ça nous à l'hôpital va checker? Oui. Aza mobima parce que nenga na solana ke so muta simbio yebisanga ata na classe ko linga te muta simba yo ezala mwana mwasi ezala mwana mobali muta simba pa nga mama na ko sokola yo bien ko ben mutu social banda asim ezala mobali pe yebisanga. Et bon, il y a le quoi, maman, tout le monde a été pour comment moi nous bisanga to pour faire que ça madame. Bon, on a tout na ki bisanga ki maman parce que na linga ko mono le gâté, na linga te na mono yo bela ka ndengo ko ya kande na linga ko yebisa yo. Yena yo bisanga biti. Nazaka mama na yo. Ata so moninga na bela na nazaka mama na yo. Comme nous tout ko kena o ibana kolte yebisanga mama na yo. Siko osambela wapi? Na mincho na kenda kana push. Ah OK, na kana push. Kenda na push. OK. Là, on a pu envoyer des choses à c'est ça. Parce que nous avons des nations de l'Union. Yo mo savez mso le la ngape non le la parce que nous avons pu toucher dans l'histoire non. Vie est en réalité non. Ngape na pesa ba témoignage non. Azala pe moi c'est kitoko. Na beli monsieur Biminga bon le roi zombie. Mais l'autre n'a pas besoin de fruit à décision. Les décisions na ndircissé motema na la prière lelo naza zambe ni mutu a tushante mabato amo se kitoko lolo so na yeso na mabe ata bat baolanda so ko sepela te ya banza musunza balekisa batu na vie pour lobi peut-être ay manifester gloire na Bosoto souffrir. Job pas les canzela souffrir, il avait tout perdu. Mais il a commencé à me restituer parce que Bible est là-bas, l'Éternel te rendra tout ce que tu as perdu. Même tes années qui ont été dévorées par les souterrains. Des fois, il faut que tu donc il passe ici, à telle place où on va, on a la plafond terre. Quand tu as TV dans son salaire, à toi l'Afrique du Sud, tu as la rideau, tu as ma condition. Peut-être que tu as un abus. Les signes personnellement, non, je me vends à AT, non, cocaté. Non, cocaté. Mais à la choix, tu poses en abana. Est-ce qu'on peut faire ce numéro au Hollande? Bateau besoin de contacter. Bateau baza toi la communauté na biso na notre communauté la plus bénie. Et elle a battu sous elle a battu basunga. Nous sommes rose na besoin té na ina sunga lolo. Nous tous pas rose té na CP pe na bala lolo. Est-ce que nous avons CP di bali yo ko bala pour za moi soza non plus jeune. Pour les voir la plus coco c'est qu'on place au canal. Pesa dans le numéro. Le numéro est 061. Il faut passer à plus 27. Alors, plus 27 ans, il y a plus 27, 061, 89, 70, 636. Sur des Bandela, maintenant comment on fait? Oui, 061, plus 27, 061, 89, 70, 636. Plus 27, 61, d'abord supprimer 01. Oui. Ben, on va afficher le numéro à l'eau, nous sommes à comment on s'en a l'eau, on a un don à biso, d'être au salaire la fois passée, tout le monde a un don à biso.
Ngaza kesha te. Même qu'on a non fait ça lolo. Est-ce que faut appeler sur la caméra? Bon, t'es bon, il faut pas mon que maman paye. Là dans le bino. Tu fais ça lolo combien? Hein? Oh oui? Vous savez tu fais ça lolo 500 rennes. Il écoute tes amis qui te sont y a qui ata on a la fridge. La fridge. Ceux là y a qui ata la ngana bima dlo kwa ta la fridge pe na ngana yelo mo sa pe na fridge pe ngo mo. Vous savez tu fais ça lolo 500 rennes. Réalisateur a beau te passer dans la caméra bi. Ceux tu fais sur te ce bando va bengo maman quoi ça qui a fait citer. Tu fais ça lolo 500 rennes. Naïf Sabino, il y a plus de bénédictions à donner qu'à recevoir. Moi, il m'a dit la copie ça. Na c'est la vraiment copie ça. T'as fait dans une qui tant on a un salaire na ça des gens on a 10% de salaire na kabola on a bandi. Maintenant son monde lolo souffrir beaucoup histoire naïf. Mon bal est tinda qui est en Afrique du Sud pour se débarrasser à tindi na bana. Le loi est en abana. Les qui mon bal n'est au loi zoaka depuis king comme moi. A violer les moi na lolo est deux ans. Une très belle fille. La Taliban a lolo bota non. Mais vivant en réalité là. Le loi m'a pas cité. Na kin so tali pa ba on appelle na ebi lolote mais tali papa ba on bon peut-être papa parce que personne on libala yo ko ka to ngo bala trop jeune to ba lolo ba to ba no condamné ti papa maman ya lolo na papa lolo bande pa lolo lolo a sa l'émission ti pas dénigrer bino to pas le lax que bostundo là non a sa l'émission parce qu'elle n'a partagé expérience de la bateau. Bato mon année histoire mutana libanda a vivre mieux. Bato msu ba ebika lolo ke na Afrique du Sud. Mais place lolo vanda na Afrique du Sud ngana préféré que vanda tana maluika. Nande a Congo. Na vanda tana ki na ozwata air frais, l'air frais. Na kweza pillante, place to vanda. Et bim ça sur la humidité. Pas ni la sur la humidité. Mais il t'a dit. Évitez ce beau monde dans la mur, pour tout type de mur. Dans la mur, nous sommes tout à l'heure partout. Dans le monde, on va maïs sans de l'humidité. D'accord, ça solo. Ah, on est trop vendu. Au bord, ça nous a arrivé. Mais on vend parce qu'on a un choisi. Ana bana et après yo mto en Afrique du Sud nana ba maman basunga maman Claudine Cloca Bilonda yekuta sunga pe bandeko ba congolais a été un route il faut répertorier liste ya ba jeune fille o bana misala te to ko ba no sunga ba on de tout que la ba on misala. Je crois qu'on appelle ça qu'il y a déjà 2 personnes. On appelle ça qu'il y a 2 personnes. Toi, on a maman Francine. Toi, on a Jordan Mwamba. Toi, on a papa Janvier Ben. Jordan Mwamba Béton. Toi, on a l'ingénieur Stanio Tchoudi. On a bateau Afrique du Sud. Maman Sylvie Mbombo. Moi, c'est Pembe. Écoute, ça la sonne à bois qui est. Lobby maman patine mobile l'ingénieur Stanio Tchoudi. Elle a dit qu'elle a appelé ça tout le temps. Donc, toi, on a battu bien la communauté de Bissot. Dans la salle, et puis, on a rappelé ça même le docteur. Ah, oui, que toi, le docteur congolais, bébé. Bazaki, aider les écoles, on va faire des jobo et bon, parce qu'on va faire des maficains. Donc, bien, on a fait d'ici, numéro lolo, on a un moyen pour se mettre dans e-wallet. Au moins, il y a 100 reines, on a eu négligaka. Sorti lolo na e-wallet et son gain. Bateau Bozara Bapoto, Jean-Pierre qui baisse de Panama. Et maman Marie-Jeanne qui baisse normal. Maman Marie-Jeanne, moi non me souviens. Lolo souffrait à Naban.
Jojo Tambo, il y a une tête moto Soukali. La carte en vérification qu'à la mettre à salopard. Na OCP là, aux autres $100. Na union son ambassadeur. Net au solaki. Au team de la Lolo. Mon petit frère, on a bien l'application qu'à la mettre à salopard. Team de la Lolo $100. Nous avons organisé les sources. L'impératrice Betty Kalala. Valine Matombi. Au moins, il y a un sala wana. So, on est à $200 au tindeli yaya na yo na yo wallet. Asombi ata fosombi ata bana lipa ata miliki. Nzamba bosa na dinote. Bandi ko baze belé. Et belé na ko bamsu na ye to baza toucher. Ko pesi no bo bengo. O bo benga lolo ko réconforter, bo soutenir yé na prière, vivre épreuve union sur traversée. O bi bo mona bo assister na tuna qui est lolo. Oza na numéro to par coordonnées si ce bande batindeli ombon okoko pesa po batindeli ombon na western urban na nango ba moto nyonso aza besoin tsunga lolo aye pa na ngati benga mamo lolo numéro lolo mwana tuti so bengie au pesa ba coordonnées bata western nyona manigram bata ba e-wallet mais je sais que ce vous pesier bien mutatindeli auti ayi sanga mamu tabasunginga tamutu batindelinga eza mabete donc tokomi okabwana toakutala lolo mais courage et la vie tout ce qui ne nous tue pas nous rend fort le roi okufi te na bepreuve oyo nyonso partage otraverse nzambe osala omona gloire ya nzambe un jour ndenge mpe mamona gloire ya nzambe eya na bato ebele bazali mpe abaosonga nzambe omimonisa me yo moza makasi kotika vie de prière te nde babi obatela mwana na biso mwasi aza kitoko makasi pour réalité te aka na baexigence aboyi mwana aleka banga komona une très belle fille donc c'est un peu ça. Si pour moi le bobo tina mobali o beaucoup telene awaze pa na ye to bon nikolo na zana ye po ani nezala mosuno ki posa na ye na linga vraiment azala ne poane parce que mosuno na zana ye ako alinga siko aya place na za moni ko yana siko kuswana wana wana siko ndi kuma hizo ayeka ko ila ni mwana te donc tout mon kabwana bato balandi biso na mpe soko oyebisa bango voilà, nous sommes à Pombolabino, nous sommes pratiquement arrivés à la fin de ces numéros. Donc la charité bien ordonnée commence par soi-même. On a mon nom plus à l'eau 500. Longévité, bonne santé à tous et on se retrouve au prochain numéro. Bye bye.